conteneur yango todo sala adi londolé Feli Mosengo Feli todo sala conteneur ba voiture todo tina Kisasa ba carton ezo kine Kinshasa et en plus la bonne chose voiture na yo ko tina Kisasa te prends pas la tête yela bisongo charger biloko na yo te relivrer à domicile sans un bon au teki. C'est parti. Bolanda, tout ce qu'on a fait. Les bilongo ils ont figuré dans l'équipe de France. Ils ont moyen sika na milieu à Matinda ils étaient. Ils ont bilongo toi non ça longtemps des années. Mais à un certain moment, il y a les cabao tous les cas, tout s'est rattrapé pour changer la réseau de connexion. Donc il y a un en live, on a plein d'officiels, au différent de la 11 verse. Facilité les amis, tu as remarqué qu'il y a un réseau. Il y a Matinda, bah on m'a ébélé, bah ça va difficulté. Massa au pays car bien, Abundi a chargé. Massa na car a chargé 207 na yeke narati. Aux ana car na voiture au chaba bilokos na kati yeke narati. Au yé to sali ba papier, to sali 30%. Voiture est comme na Congo, on a frétant on a conteneur, tant a oté kanga na teki, na longo li fret na ngana pourcentage. Yo ju le reste na yo. Ça dit que c'est une affaire. C'est viva. Tongola siko le boko gangaba. Fatime. Naze bisayo FCC na la muka. Bakotuna ngulu. Ngulu aboya gata sali nini? Aboyi. Alobi tuna me. Mema alobi na bango nini? Awa siko yoka. Lelo tokobetela bino masolo ya état de droit. Pour état de droit et salut déjà en marche. État de droit tous entendu par le peuple congolais, état de droit et bandarate salinini. Parce que depuis l'indépendance, la biso RDC, atam kolomo côté président moko ayabo na idéologie à état de droit. Baonyo sobayaka ezalaka kaka baposhi na bango. Awa siko na minito nazo ebisayo nyoso oyo fachi azosala ezokende kaka na vision ya le peuple da. État de droit le peuple da. Gratuité ya enseignement le peuple da. Justice le peuple da. Tombola loboko kangaba. Awa siko yoka. Biso nyoso toyebi bien que non Matata Mponyo na Adolphe Muzitu depuis un certain temps, depuis 2006, depuis 2007, pardon, Adolphe Muzitu asispandaka oyo babengi ba inspecteur ya finance. Mais mokanini oyo ezanga ba inspecteur ya finance. Il est payé ce vivant. Pourquoi basispandaka bango? Basispandaka bango parce que babandako yiba babandako détourner bango ya l'État. Alors que ba inspecteur ya finance bazalaka wana pona ko contrôler ba PDG, pona ko contrôler administration mobimba. Bayeba PDG oyo to administration ya société songolo pakala. Basalaka ni IDPS viva. Lelo depuis 2002 toyebaka rendement ya société ata moko te ya RDC que non société oyo na trimestre oyo ekotisi combien IDPS viva. Compte rendu ezalaka te, point de presse ezalaka te. Sikoyo awa na minute oyo bakambo nyonso wana ezongaka te esali nini ezonge batia lobi boye. Chaque société ndenge ezali wana ekobanda kozala na chaque trimestre, donc après 3 mois il faut administration na PDG na directeur adjoint basala point de presse IDPS viva ba expliquer na peuple congolais que mbongo ekoti na kesi ya l'État nombre esongolo pakala IDPS viva alors que makambo wana na Kabila ebandaki kozala awa sikoyoka audit bandi na DGDA ebandi na SONAS audit ebandi na ex INFS IDPS viva badirecteur bakimaki te awa sikoyoka na minute sikoyo audit il faut ebanda na niveau ya DGI audit il faut ebanda na niveau ya SNEL
on dit qu'il faut y abandonner à niveau la régie des eaux. Il peut se vivre. Yango Boyoki, allez à tout droit de la raton, c'est nini. Autant Fati, on dit qu'il y a un inspecteur, il y a finance, et Manakolekana en coulisses pour préserver l'unité, la réputation, il y a un homme politique Congo. L'air, il y a un bandaki Koyiba. Il y a un bandaki son ezali awa sikoyo l'air ya kokontrole yo moto bandaki koyiba okomi koyoka so idepres viva fatia lobi papa awa makambo nyonso il faut ebima na video tombola loboko kanga ba idepres viva porte pouvoir viva fatime ala tundolera leli Germain Kambinga la rapport à Salinino. Autrement, il faut avoir un conseil d'État. On les a maintenant, il faut protéger l'homme politique congolais. Parce que la réputation d'habitation à niveau de Libanda est sobre. L'air yo banaki koyiba réputation banaki koyiba te pour nani. Yo Jeannette Kabila, on a ça. On a les causes de courage. Une fois, il y a qu'on l'Assemblée nationale, qu'on le bakena, les soldats na biso, les policiers na biso, va foutre à la malam peu. Les gens qui sont na biso contre le Congo. Il y a Osala Kiwana. 18 ans au pouvoir. Bon, on a dit qu'on fout à Bangoko. Il est pas servir. La kamata économie na biso, va passer en Maboko ya Bapaya. Bapistonné bapaya wana na bagénéraux na bacolonel ebele yango bandaki komona keno nos officiers ya RDC balaki lisusu na crédibilité te parce que mopaya azalaki capable ya kobeta un général un colonel un major congolais mbata ayebi keno mokonzi na bino aza na poche na nga idepese viva mais lelo faci aye alobi pas question osopaki pétrole okozongisa pe on ne sait pas qui essence, heureusement que ça est. Il est pas sauvé fort. D'où désormais, soldat, il faut abandonner son salaire, mais il y a Batouana est par manque de discours. Na minute, oh, bako baluka ki bako sili saya. Tumbola loboko kangaba. Il est pas sauvé fort. Awa siko yoka. Mukolo ya lobi oyoki ngoita sa balongoli ye na ndako. Ndako bato ya Albert Mocha oyo akomisaki yango ndako na bato na basakira ba magistrat ebele na bato ebele oyo bobandaki kokotela bango. Donc c'est tout un réseau. Na président ya TGI Gombe mutu na bango parce que de plupart ya badossier ebele okomona boye suka na TGI Gombe. Ala minute oyo Faci achangeaka ba président ya cour tribunal te asali nini moto oyo azalaki na cour constitutionnelle ya Kabila badimisie liba Faci akamati mutu na ye anomaka ye te asali nini na point de presse na ye nani président Pero oyo azalaka na nini ya 100 jours alobaki no ata moyibi moko bakotikela ye ta tous les miyibi mokama imaginez-vous que na recensement oyo basali badécouvrir 8400 parcelles oyo ezalaki spolié na ville province de Kinshasa idps viva yango nazoyebisa yo ngoyikasa Gilbert tozoloba na bino awa na église akomi kolala na tabernacle otono Gilbert Kankonde atiki ngai oyo Gilbert Kankonde wakundeke Gilbert Kankonde ayebiseke no uji mutombo ozali libo bende Kabila apesala chambre moko na Kingaka Kabila ayebisi uko mashi idps viva tombola loboko kanga ba permanence na bango moko oyo ezalaka na Gombe na nini na batetela permanence wana eza ndako ya bato ya SNC bapesi bango une semaine ya part basala pas seulement badima mais il faut bapesa mongo ya loyer il y a plus de 15 ans il est pas servir na société oyo tobengi SNC état de droit bolokaki état de droit yango awa nazoyebisa yo Henri Yav na koko ya basango akomi kolala awa na lingwala
Avec Fazola na lingua. Parce que ndenge zona jeudi oyo bazotindela ye invitation musu. Kende parquet oyo bisabisa 100 millions de dollars et kende ki wa. Chaque combattant est inadmissible. Ya kanona ba enquête oyo bazosala mbongo oyo batona babandaki koyiba eza bambongo ya ba 400 800 000 te mais bango eza kaka bani. Il peut se vivre. Mais baniyo na ba société na biso awa na RDC société nini ya malonga oyo bato oyo batikela biso il peut se vivre parti pouvoir vivre yango omoni ndenge ezali wana bato wana bakodika ta mokolo moko parce que bamakambo na bango nyonso babandaki kosala na kuku ebimi na mpasa awa sikoyoka toyebi biso nyonso keno Lambert Mende azalaka ministre ya communication boye te ba entreprise nyonso ya télécommunication ya RDC Lambert Mende ayebi ba alors Lambert Mende na secrétaire na ye abengi ye boyebi bien échange téléphonique oyo basololaki il peut se vivre moto abimisi nini wana eza ye moko Lambert Mende parce que ils ont compris que non baza lisusu na pouvoir te mina kolelaka te asali nini alobi ndenge ezali wana to perdre déjà pour awa na minute oyo mwana na mwana ya benda mwana na mwana yebe il peut se vivre moto na moto akite makambo na Lambert Mende alobi oteno ndenge zana bajuge ya cour constitutionnelle 5 ans batikali il faut sauver bango alors que la justice est indépendante bajuge ya cour constitutionnelle baza indépendant jamais bakozala na baparti politique il peut se vivre parce que carte na bango oyo bango basalaki ezalaki ke no badestituer chef de l'État awa sikoyo okocomprendre ke non mpona nini fatia changer système de jeu tobandaki kobetela bango 4-4-2 awa sikoyo fatia komi kobetela bango 4-5-1 atiki ataka moko awa tikanga sikoyo nayebisa yo ke non diplomatie ezobetama ndenge nini parce que baenjeu de l'air nyonso ezojiwame carte nyonso ya suka dernier virage eza na septembre toloba te inepe sebiva awa sikoyo na koyebisa yo na bato bazala baatono Fachi alongoli Jean-Marc Kabund alengoli Augustin Kabuya eza lukuta monene yawa sikoyo il faut comprendre que non il ne passe à jouaka bale ya liko boyebi bien na 9e mois awa nde rentrée ya vacances parlementaire na 9e mois awa nde mokonzi akonome bajuge ya sika na cour il peut se vivre na 9e mois awa nde se pays azoki te mpona arrestation ya Hippolyte Kana parce que Lorenzo abengi Kabila ayebisi awa shenga komeka kutu kokoma yebe il peut se vivre carte ezali ndenge nini boyokaki récent point de presse ya secrétaire Augustin Kabuya alobaki bien que non basuspendre dialogue basuspendre échange na FCC jusqu'à la nouvelle ordre il peut se vivre donc makambo wana ya coalition toyebi yango il peut se vivre mais comment tala histoire babosana yango te bato wana tokutanaki na bango na circonstance moko boye wana nulle part au monde ebembe ya papa Tshisekedi wa Mulumba 2 ans na exil est-ce que ebembe ekota déjà exil mais ebembe ya mentor na biso ya papa na biso ya patriarche na biso esala 2 ans na poto po eya na République démocratique du Congo il peut se vivre mais bato oyo toza na bango na coalition bango bato bazalaki na boko babandaki kobanga nini il peut se vivre batumbela biso bato na permanence ya UDPS babomela biso bacombattant baaleve bato biso oyo tosala baboloko il peut se vivre parce que tobandaki kodefendre cause ya mboka na biso awa sikoyo na minute oyo bango balonaki bakobuka ya awa sikoyo yoka stratégie fakiasali akamati avant nano basala bamakambo wana abengi
secrétaire général Augustin Kabou, abengi Jean-Marc Kabunda Kabou, il est presse viva, babeta wa masolo te wasalini. Alors biboye, bino bo s'occuper na temple, bo s'occuper na base ya ide, parce que makambo ekomi kitoko, parce que leur bakosala baje bino bopesa na modo ngete wasalini. Bana mai na terre, il est presse viva. Atieli bango kitengeresu aza doyen de droit mutu atimbeleki keno Kamere bazali na cote na président ya cour constitutionnelle na Joseph Kabila ezaki tengeye parce que ordonnance ya liboso ya état d'urgence batesaki yango epa Vital Kamerhe na place ekende na cour constitutionnelle Vital Kamerhe afandela yango te asalini po ebima keno faci aviole constitue ide poste viva ye mutu batie yelo bakamati batieli bango Peter Kazadi eza juste façon ya kodistraire bango koto oyo faci azosala mosala koto oyo Jean-Marc azosala mosala koto oyo Augustin Kabuya azosala mosala yango omoni bagrand nyonso oyo bazokende kosenga audience na oyo ya kuna po bakutana na faci azotinda bango epai ya Jean-Marc Kabunda Kabu omonaki shole epai Jean-Marc to te shole akendaki to akendaki te ambongo akendaki to akendaki te omonaki mwanasemi akendaki to te ide pese viva tozobeta bango karte ya likolo oyo eza media verité nyonso tokobimisa yango awa ide pese viva ifo oyeba keno les hommes de confiance, il y a chef de l'État, mais niveau il y a parti, c'est Jean-Marc Kabunda et Augustin Kabouya. Il est pas ce devoir. C'est la politique de l'UDPS. Au moment où il y a un état d'urgence, Peter Daboulaki Kana, l'air de son économie, Balobi, il dépasse Mazo Yokanate. Bayali Bisso Baloya Minako, Bayali Bisso Rosar Malonde, Baje Bimate, qui s'y colle, va comprendre, Bazwana et Hôtel Kawa, mobilisation, il y a des bouches à l'eau. Batala Buena Palais du peuple Batirebe, Balena Rato Salini, Tombola Loganaba. Il dépasse viva, quelqu'un pouvoir viva. Yango moni keno faci a changé jeu. Po batona ndenge ezali wana batikali mikolo na bango etikali ya kota. Mokolo ya lobi na 11h. Administration ya États-Unis d'Amérique. Basali communiqué officiel. Et pas il y a Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, signé par Nassi Perosi, Azali présidente du Sénat et aux États-Unis d'Amérique. Signé par Michael Pompeo, Azali net premier ministre, ton secrétaire d'État américain. Signé par ministre de la Justice et aux États-Unis d'Amérique. Et pas il y a Faché, arrestation à l'immédiat, il y a Joseph Kabila. Parce que Batou Oyo Mibale Babomaki des experts, il y a Oni Batou Yakamuna Sapuni, na minute Oyo Nakana Ngamukwa. Bango Balobi ezalaki biso te ezalaki ba officier na biso nde batinda kibi. Leo badengi ba officier balobi biso te ezalaki Emmanuel Shadar. Leo badengi Shadar balobi ngai te ezali Papa Mande. Il est presque viva. Na Batou Oyo bazalaka na numéro nanga okomona keno na partagelaki bango déjà ba image. Il y a deux experts ya Oni Oyo babomaki na kananga sotali ba image wana bazobeta bana bataba mindere masasi bakati bango mitu. Il est presque viva. Parce que bayaki kaka ba enquêter sur ba team posé par Hippolyte Kanambe Kazembe yango États-Unis alingaka ta mutu na ye moko akufa na minute oyo mukanda wana epa ya Fache sinyaka ta salini tombola loboko kanga ba yango ozomona mikolo oyo makelele esilaka te esali nini oyokasa jilibanda awa nazoyebisa yo ariaf akomi kolala na kuva ya basa mais ye azalaki ministre ya finance intouchable il est pas serviva na kuva ya basango ake kolukani otano azobanga akende parke soki akende kuna bakokanga ye ande mais état de droit ekipaka te ata na kuva ya bamamelo bakolanda ye ande mokama mokwa nazoyebisa bino keno d'ici fin du mois bazolancer opération mokwa
tumula loboko kangaba UDPS viva FCC sagesse ezangaki bango bayaki baweleli Sénat baweli Assemblée nationale baweli baprovince nyonso baweli ministère ya justice mpo bazalaki na carte na bango faci atali bango alobi boza banani apesaka bango justice ate asala nini mais nzoko nde asalaki système moko ya keno ye aza na billet ya 10 000 francs mais akamati babillet ya 500 francs 500 francs apesi FCC mibale ayebisi bango bino bozwa oyo eza ebe eza miba nakopesanga kaka oyo moko wana nde etade na minute Celestin tundaka sende liba alelaka te asali nini UDPS viva moto azo coordonner justice ya RDC ezali Facibe yango omoni batindi Tambo Mamba na Janine Mabundu na Belgique bakende bakutana na Benoît Lomba baconvaincre ye keno asala déclaration aloba keno ye ata mokolo moko atikalaka kodémissionne te Benoît Lomba mpe ayebisi bango mina kata UDPS viva ngai officiellement nalongwaka te nasali nini ndenge ezali wana nazali déjà blanchi na union européenne na États-Unis da napona FCC abuwe Tambo Mamba balelaka te basali nini bango bajuge oyo balobi keno baza na cour constitutionnel wana mokolo ya mercredi donc mokolo ya lobi bakozala révoqué bapesa biso baexplication comment est-ce que bango baza bajuge ya cour constitutionnel mais en entendant bakoma na bato ya partout en entendant bakoma bato ya kinaka UDPS viva awa nazoyebisa yo keno bagénéraux ebele ya barwandais na minute oyo bakomi na kobanga na ndenge moko ya kosala na mais na minute oyo mpo obima Congo il faut conseiller en matière ya sécurité ya chef de l'état aye bakosuka wa tombola loboko kangaba Facibe bango nyonso bakotuna mbula boya batasa nini alobi tuna Papa Tshisekedi wa mulu batuna Facibe Faci ayebisi bango le peuple oyo balukaki bakosilisa ya Tshisekedi wa mulumba aza mutu oyo asilisa mindele mayele moto akofanda cheye abengi RFI abengi BBC alobi a partir ya lelo ville morte ata soso kokosola UDPS viva mindele batali balobi soki topesi motu oyo pouvoir akobimisa buzoba na biso nyonso naki moyibi na biso nyonso liba UDPS viva mais alors que nyonso oyo programme Faci abandi nanu programme na ye te oyo nyonso Faci azosala programme ya papa Etienne Tshisekedi wa mulu oyo alobaki etade alobaki na recette ya ville ya Kinshasa ya pamba tokobongisa Congo mobimba UDPS viva sikoyo barecette ya ville ya Kinshasa ebandaki kokende wa char combattant zokande mai na biso batekaki yango deja fleuve oyo ozomona batekaki yango fleuve na biso ebandaki kokende na Tchad ezokende na Niger moto ateki yango Joseph Kabila babandaki kopesa ye par mois 75 millions de dollars américains UDPS viva yango ozomona lere moko me biso bakolo fleuve mai ya malonga ezali me mai ekendaka wa na minute batimbelaka makambo wana te basali nini Faci alobi contrat wana ayebi yango ata mokolo moko balanda Kabila esengisela bango bongo na bakomi kobenga Kabila na telefone combo satente somi UDPS viva awa sikoyoka ndenge ezali wana okora ya semaine oyo okonyange yakana omukama yo omatch asetil ke bambongo ebele ya leta otekelaki yango UDPS viva plus mobile ya alobi nalingi bozoba te ngai nalo na UDPS viva politique ekomi ele toloba te topanza te bayaki lukongo bazongiselaka ye FDC te asali nini alobi ngai nalo na UDPS
Julien Paluku azongaka jigata asali nini alobi ngai nazo travaille na vision ya chef de l'État nalo idps viva bazolonga bamoni nini parce que nazoyebisa ye keno Kabila mikolo etikali ya kota tumbola loboko kanga ba dossier ya Floribert Chebeya na mesa dossier ya des experts ya ONU na mesa dossier ya bamassacre nyonso ya Congo na mesa je vous dis il y a des combattants oyo babandaki kokanga awa bameni bango na kinakati babakeli yango banga nazo répondre awa officiellement mwana yango ekasange mwana wana ya makolo moko anike ide pese viva yo oza mwana me ozobima na tata na ye mobali na azwi courage ya kosakana na première dame na biso est ce que ye kotelema na première dame aleki ye banda lelo kilo ide pese viva yango bozoyebisa mwana ngo ekasange likamwa papa na bango ndenge ezali wana place okotelaka na odimaka yebaki ano base toyebi ya motu ye esimbi yebaki ano basimbaka ye oyo ye oluki okosilisa ya idps viva partout avoir viva tombola loboko kanga ba awa nazoyebisa yo chef coutumier oyo ya kolo lupango ya kingakati ndenge ezali wana akei mpe aporte plainte Kabila kosai toloba te papa bato wana aza moteke kinakati mobimba wana eza madele na ye Kabila ye asimposa je vous dis que non papa wana baposaka ye 14 000 francs par mois bakosi ete tozofutela ye ezalaka 14 000 francs il est pas viva sikoyo yebi bakote kuna mwaki ezalaka mwa pasi ye 14 000 francs wana bandaki komona yango mbongo ebe depuis sikoyo babandaki kokosa papa wana kiano Kabila aza kaka eza kaka récemment wande papa wana ye koyeba kiano Kabila aza liba il est pas viva kinakaka ezali lopango na aza na bamikanda na ye nyo banda 1974 il est pas viva politique ekomi ele tombola loboko kanga ba marché oyo ya liberté lupango wana eza ya tato moko boye oyo babengi tato kaza Laurent Désiré lera ye place wana ezaka neti nzambe awandaki koteka bitabe Laurent Désiré aloba na papa wana keno mpe na kopesa yo mbongo batonga wenze ti lelo batikala kopesa papa wana mbongo na ye papa wana na justice état de droit ebandaka te esali nini imaginez-vous ke na Kinshasa bamapango oyo to babotola epa bato ape perde oyo bamoni jusque là selon baenquête eza plus de 8400 mapa babotola yo lupango kende oluka mukanda na bino ya so ide pese viva tous les mapango oyo babotola yo bakeno ezozo tombola loboko kanga ba voilà avantage ya kozala na un président 100% congolais yango moni keno ebele babenga Fati Christophe Colombe ebele babenga Fati Magellan parce que abandaki kovoyage pa mapamba mais voyage na ye lelo efutaka te esali nini mboka ya Allemagne babimisi 50 milliards de dollars mpona koinvestir na République démocratique du Congo et puis bakocréer 1 million d'emplois na chaque trimestre na baprovince nyo 1 million de totelemi boye toza 1 million donc tozwa mosala ikozala ide koyela biso te nonga to perde toyebi makambo wana donc bato ya ide pesi bazala nalumisa lelo baparlementaire debout bakomi kobeta lisolo na biso tina babibisi tina baere parce que bajournaliste na biso ya Congo balingi mbongo mingi information ya solo informer opinion nationale na internationale babombaka te basali nini mais biso tozobeta information de bouche à l'eau ide pese viva awa
nazo bisayo awa na Willer na rangaka okomona Sonia Rolé correspondante ya EFI azawana azosala reportage il peut servir ces gens là va comprendre que non musala biso tozosala eza ya ko éveiller ya kosala éveil patriotique il peut servir place sikoyo na koshipele yango il faut yeba que non nzambe azali juste dossier ya Pascal Mukuna ebalukaka te esali nini nazoyebisa ye Mami Chibola lobi na pouvoir makala umukama bakangi ye na boloko telefone ekotaka te yakoti na telefone akomi kofilme ande sikoyo dossier ya Pascal Mukuna ezalaka na parquet ya Kalamu place de juge wana basinyaki na Pascal Mukuna adi parce que vidéo oyo bango bayaki nango ezaki vidéo moko monte vidéo ya luku il peut se vivre après juge wana tellement aliaki mbongo ya Kabila boyaka ta sali nini parce que ye moto azalaki juge président avant-hier barataki koboma ye il peut se vivre na place bakota cheye bake kokota na voisin na ye babomie il peut se vivre sikoyo na miniki eyoka procès ya Pascal Mukuna batindi yango na parquet ya Gombe moto akomi TGI ya Gombe ezali juge Paul oyo juge Perrault oyo azalaki na procès ya Lwakanyingi ye moto akomi wana na kosamba na bango da 8 jours Pascal Mukuna libaa il peut se vivre ye sikoyo alobi boye ndenge ezali wana kobima na ye alobi soki na bimi tokusamba na kabi tokusamba na bato na yinyu parce que babetisi nga bulu il faut bapesa nga yimbuyo po balekisi nga yinta il peut se vivre état de droit bolukaki état de droit yango tongola lobokokanga ba mpona lelo abu tokutana lobo. Eshima, votre magazine qui bat au rythme de l'actualité. Retrouvez la nouvelle édition. Exclusivité. 60 ans après l'indépendance, État de droit sous le leadership de Félix Antoine Tshisekedi. Le 5e président de la RDC s'est jeté dans un combat sans merci pour l'instauration de l'État des droits. Contre vents et marées, Fachi Béton décide d'en finir avec une politique d'impunité. Félix Antoine Tshisekedi, porte-étendard d'un avenir radieux pour la RDC, un plan quinquennal largement tourné vers l'amélioration de la situation globale des Congolais. La gratuité de l'enseignement de base, l'amélioration des relations diplomatiques, la sacralisation du Conseil des ministres, l'indépendance de la justice, le redressement de la RDC, focus au Katanga. Le gouverneur Jacques Kiaboula construit les routes du Haut-Katanga pour relever le défi du social et du développement. Le but est d'inonder Lubumbashi et les autres centres urbains de produits agricoles tout en baissant leur prix. D'un territoire à un autre, Jacques Kiaboula déploie énergie, volonté dans l'exercice de sa fonction. Découverte, nommé directeur général, Barnabé Mouakadi veut rendre la DGI plus performante. Dossier Eshima, l'église s'éloigne humiliée du village. Interview, porteur d'espoir dans la lutte contre Covid-19, grâce à l'Artemisia, le docteur Jérôme Mouniangui juge son expérience en RDC. Nation Covid-19, le ministre de la Santé Eteni Longondo fait une mise au point sur la gestion de la prise en charge des malades. Loi des finances publiques 2020, le VPM Jambo de Mayo atteint ses objectifs. Économie, jusqu'où ira les francs congolais? Culture, les tétélas, tradition et histoire. Retrouvez l'intégralité du magazine Eshima dans les kiosques. Eshima Magazine, un nouveau standard d'information.